matondo mingi bama batata bandeko balandi ya 3f w r ktpapc mpe balandi ya nkongo bololo biso wana toye lisusu antuka na mokolo mwa lelo pamba te lelo ezali ya solo penda mokolo mwa misato ya poso mokolo mwa ya motoba sanza azomela mbale Ah, mobo ya koto mibaleina za 7abo tokomi na nkonga ya zna moo na miniti ta a 7abo awana kati na studio na biso ya radio katopapeco mpe nkongo bololo bama batata bandeko esengo ya kozala na bino lisusu so, na ntongo ya lelo bama batata bandeko mpo atokoa kopesa bino ba informatio oyo boza na yngo bo na bosenga lere grave lere grave bamaa batata bandeko na ntango oyo mpenza ntouka tozali solo mpenza na kati na bitumba monene mpona kodékolonize entouka mboka na biso oyo ezali solo mpenzauka pru eoae parle petitpeple touti rwandai alos ntouka toza na temps ba ko. e, to ko ko ya kobebisa te mpona distraction bamaa batata bandeko esengeli tokoa koya mtokoka kopesa ntuka bandeko na biso les information tokoka korelier le message ya le grad mtre fomomandasemi bama batata bandeko pore ekoka kopermetre biso po tomobilize tosensibilize bandeko na biso baprendre conscience na danger oyo eza na biso na kati ya mboka bama batata bandeko ya solo tokozala mpenza mokuse na ntongo ya lelo pamba te toyei tout simplement kotransmetre bino le deu message entoukas ya le grad mtre fomomandasemi on mesage ya liboso ezali na nkongo dieto bamaa batata bandeko kongo dieto no uh, bolimbisi ongodieo eh, tk n 32 63 pe tokoleka pe na 2 kongo dieto 32 614 bama baaaandeo62 bolbsi bama batata bandeko donk na yango bamaa batata bandeko, Donc, enayango, bama, batata bandeko situatio ezali mpenza mabe bamaa batata bandeko alor esengeli tokoka solo mpenza koinforme bino tokobanana bakongodietooy mibale bongo tokka kosukisa na mobilizatio sensibilizatio lelo tokobana nan na mobilizatio te tokobana nanu na directema na kongodi eto alor bolanda biso na bokebi nyonso alo na kati ya kongodi eto 3263 lefumomanda A lobi boue. A lobi. En tout cas, le grand maître de la sagesse Kongo Fumomanda Ansemi, depité de l'opposition à l'Assemblée nationale du Kongo Kinshasa, chef du puissant parti politico-religieux, Bondoudia Kongo, prodigue un sage conseil aux patriotes résistants de la diaspora. Mais sa ça... pona, bap. patriotes résistants de la diaspora. Etzali message pour Abissau. Bato tous alinakati na Mbokaya Bapaïa Bama bata taban de ko. Alors les grands maîtres font momentanés mais attendre Abissau message Oyo en direct de Akincha Sabama bata taban ko. Alors donc yango. En tout cas yamo l'attendre Abissau yango à travers le bulletin de nae na kati na Congo Dito Oyo Ebimakasoro pena en tout cas hein. Postolionso presque mi cololionso Bama bata taban ko. alor esengeli biso bana na diaspora congolaise e tokoka kolanda yango na bokebi entoukas message nini oyo le grad matre fommand asemi atindeli biso oyo eza na nésesité na biso bamama batata bandeko ndenge nini tokoki kosala po ete tokoka kobima na bitumba oyo tosili kokota bamama batata bandeko donc yango ekomami na lokota ya bapaya alo ngai ko na kotradwire yango na lokota ya lingala mpo na Une bonne, meilleure compréhension. La sagesse Congo enseigne que Tata Nzambi, Betisala. Cela veut dire que Dieu travaille là où il y a des hommes qui travaillent. Pour cela, je suis très conscient. Je suis très conscient du travail noble que vous êtes en train de réaliser en présentant le problème de notre pays au niveau de la communauté internationale, car sans ce travail, la lecture et la compréhension de nos problèmes seront toujours erronées. Pour cela, je vous en félicite. Donc, continuez dans cette direction jusqu'à amener la communauté internationale de prendre des résolutions responsables de nos problèmes. nvol le grand matre frmemandasema alobi ke nzambe ampungu tulendo tata nzambi le seineur yacongo asalaka esika kaka bato basalaka esika bato balalaka pongi nzambe asalaka te kuna akoya kolala na bino esika moko yango wana ntango bapaster charlatan bango baza koyebisa bino ete antukas nzambe akosala sane bino moko bosala donc ezali mateya moko ya scrokeri alor yo ndekoy oza kolanda biso na kati na diaspora oyo okendaka na binzambizambi wana oyo okendaka na mateyaya bapaya basteyaka bino mokanda ya bapaya biblia eza mokanda ya bapaya eh? alor donk bayebisaka bino ke nzambe ya kosala eza lokuta nzambe asalaka esika bato basalaka alor le grad matre fomomanda semi alance mesage oyo epai ya diaspora congolaise oyo baza kotravalyer mpo na liberation ya mboka alobi nzambe asalaka esika bato basalaka eh? ba. yango wana antoukas azali conscient na mosala makasi oyo toza kosala mpe ndenge tozali korealizer baprogre makasi na kopresenter baprobleme ya mboka na biso epai ya comunauté internationale ntouka sans mosala oyo tozali kosala ntouka na kati na diaspora ntoukas lecture ya komema comunaté internationale ya makambo na biso ntouka elingaki ezala mpenza erone cetdire ya mabe yango wana ntoukas azali kofelisite biso bana ya diaspora banay diaspora le grand matre fumomandace mazali kofelisite biso na kati na diaspora na mosala oyo toza kosala ya kitoko mpo na kopresente probleme na biso na communauté internationale oyo baza kosala sud oreille oyo baza komona te ndenge agame le, eh, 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 le teroriste kagame ndenge hipolitikanambe le teroriste touti rwandais ndenge kal, kalunda motor valias caleve oyo azali alie di allie d alkaida ce criminel terroriste terminator ndenge azali koboma bandeko alor sans se travail ke biso toza kosala na mboka bapaya en toukas la comunauté internationale alingaki jamais kozwa une décisio ya malamu mpo na mboka na biso yango wana le grmrefobanemi aet afelisite biso aza kofelisite biso na mosala oyo tozali eh, kosala ko alor yango wana alobi ete tokoba kosala mosala wana esengeli tokoba kosala yango juskaseke tokomema cominaté internationale na kati ya kozo o ya biso bamama batata bandeko mpo ete bakoka kozwa baresolutio responsable mpona makambo etali mboka na biso bamama batata bandeko alor voil le grad mtremd azali solo penda kofelisite biso na mosala monene tozali kosala poin d la sagese kongo enseige kue ntiwakumba makaya manza makumba matadi kimfumu ki adita mbongo bantu wana ezal na kikongo na euh, kotanga yango na lokota ya bapaya se t parole de la sagese nkongo ledrqe ex sura beaucoup de feuille la pression d'une rivière dépend de la quantité de pierre qu'elle dispose et la force d'un politicien depend de sa popularité wana ezali ndimbola ya adge wana oyo nauti kotangaya bena na kicongo pe nayei kolimbola yango suko na lingala yango elingi koloba ete en tout cas age wana oyo legrd mtre frmmadase mapesi na kikongo elingi koloba ete eh? nzete antoukas ezalaka kitoko tango ezali na ba, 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 matiti na yango na makasa na yango ya kitoko epuis ebale ekendaka mpenza e na lobangu tango ezali na motango ya mabanga na kati na, na yango alor yango wana ete no politiqe mokambi ya mboka azalaka na nguya mpe eh? azalaka makasi tango ye azali na bayimboka nsima na ye ntango bayimboka bazali na nsima ya mokambi mokambi azalaka na nguya yango ana napesaki nayebisaki bino lafoi passe ete eh? soki olingo eh, oboma sombo okenda kobomba ye na maboko e e te okozwa likonga likulu biso tobengi na bangombe likulu tobengi likonga likulu toyo likonga mpo oboma sombo alor esengeli sikoyo ozwa yango olanse na sombo mpo ezwa sombo mpo ete okoka koboma sombo po olia ye yango na ezala lokola mpe mokambi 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 azalaka na nguya tango azali na popilatio na nsima na ye wana ya akobimisa nguya na ye nyonso mpo ete akoka ko atteindre l objectif oza komona bandeko alor yango wana esengeli populatio bázala kolamuka populatio bino soki boza kolala pongi bolingi mpasi tango bino bata koyebisa bino ke moto oyo azal na mutu oyo yamboka azali mopaya komona ipolite kanambelzose kabila setain tuti roandais senest pas un kongole alor yo kongole tialema mpo na ete olanda moto oyo azali koyebisa bino sette verité mpo na kopesa ye nguya pourke akoka kolongola mopaya wana po ete apasi ekoka kosila yango wna mokambi azalaka na nguya ntango azali na olaiomane popopulaion pop bandimi case oyo ye mo cambi anasa cobundalce bng po3 mais nous constatons que les parties, les parties des patriotes résistants congolais que vous formez à la diaspora n'ont pas de base au pays pourtant le grand maître le grand travail je m'excuse pour amener notre révolution à bon prt doit se faire au pays où nous sommes assiégés par le régime d'occupation touti roandais dirigé par ipolite canambé l'imposteur <coughs> mais casi eloco le grand maître fomomadase masali co constater pona biso bana diaspora oyo toza kosala mosala makasi mpona ete tomema comunauté internationale na kouse na biso mpoete bazwa resolution ya malamu mpo na mboka na biso oyo ezali prix eotage par ypolitcanaljose kabila ntut randel imposter ezali ete tozali entoukas na basije te na kati na mboka tozali na base te na kati ya mboka Alors, lokola no toza na base te na kati ya mboka alor ezozala na biso mwa difficulté mingi po ete to atendela objectife na biso esengeli tozala na base na kati ya mboka po ete tokoka ko, to ko kosunga bandeko na biso oyo bazali assiége paipolitika na mbe jose kabila oyo azali mwana tuti ruandais oyo aza kotinda ba123 basoda ya 123 basoda ba, ba rwandais po ete baboma bandeko na biso bana ya kongo na kati ya mboka soki balingi komanifester kolère na bango na situation dégradante oyo ezali kosalema na mboka alors donc voilà esengeli tozala e na asige kuna esengeli tozala na soutie na moto oyo azali makasi kuna voila ceque si je bie compris le grad me madsemi aza kosenga na diaspora esengeli tozala na basije kuna soki tozali seroma na basigea ja na, ba, na kati ya mboka ya ba bapaya ekoamene eloko moko te changemat moko te na kati ya mboka donc tokoriske toloba dans levide esengeli soutie nguya topesa yango na moto oy azali surplace oyo aza kobunda bitumba wana ya solo po ete togarvanise populatio totelemisa population to mpo na komema bango na revolutio mpo na kokangola mboka poin4 cepourqoi Je demande à tous les partis des patriotes résistants congolais d'implanter leur base au pays. Lesquelles bases ensemble amèneront des actions de soulèvement pour biter dehors le régime d'imposteur tout Rwandais Hippolyte Kanambe. Car je crois en votre engagement et détermination de vouloir à tout prix libérer le pays, disons tout Rwandais. l'union fait la force, dit-on, Ingéta. ooeboyango wana antuka azali kosenga na bakompatriote kongolai oyo baza na kati na diaspora tokoka kotia asise na biso kuna na kati ya mboka hmm? antouka tokoka koimplante base na biso kuna oyo epai wapi antuka ekomema biso so, na ba aktio ya soulevement populaire mpo soki toza na babase kuna bandeko ekomema biso sikoyo na ba aktion ya soulevement populaire mpo tokoka kobenga na mopaya oyo tuti roande oyo ayei koseplante na mabele ya babantu babama batata bandeko alor sis si, wana e ekopermetre biso po ete tokoka solo mpenza kobunda makasi mpona ete tolongola moto oyo ayei kokonza biso na kati ya mboka oyo aza koniokola biso aza kosufere soufrire biso na kati ya mboka y bamana batata bandeko alor yango wana antuka esengeli tosala makasi mpo na ete tokoka solo mpenza kobenga na ye yango na balobe ete lino fela orce bamana batata bandeko eza nde nwana lino fela force parceke soki bozal na lisanga te moi boko akozwa nguya eza te nakanisi bandeko bokomprendre nmmee langage wana ndenge balobaka na bato nyonso na kati ya mokili ete lisangá yango nde ememaka bato na nguya soki lisanga ezali te bokoy kozala na nguya te alo soki bozal na baforce disperse ta lokola ndenge dpese aza kosala azosala mwa eloko na ye azobenga ulvea uh, azobenga demarse azo pacifiqe omoni koto oyo mosusu bato alusha bango bazobenga nde vile morte baoyo ua toyoki mpe dernierement pe bato ya mlc bango mpe balingi basala ya bango mpe marshe oyo kuna ba mosusu banani donc bamouvemat citoyen bango mpe balingi basala mai bozosala comsa perel bozosangisa nguya te mai ntango bino bozoaaboz kodisperse banguya na bino bokoatendreoetf esengeli kosangisa nguya cepourcete Se rsomnda asemi aza kolance appel wana alansaki apel wana dernirement alobi ete donk baparti nyonso tou tosangana koma bongo e, toyoka na date oyo tokotombola bayimboka mpo na soulevemet populaire me aza koloba bato bazokango ba, ba, ba matoi bazosala sourdorey ma sikoyo eceqe vraiment boza mpenza na susi ya kolibere boaa obien bozala nabi na, na, na susi tou simpleme ya kosala badistractio wana boza kosala oyo eh? abengisi mwa eh, eh, marshe na ye pacifique bato baye te eh? alors bakangi home politike yango babetibeti bango batye bango na, na priso mai wana bozosala eloko mwa te bozopesa nguya nde na mopaya mei tndise ntango tokoyokamaye oyo le grand mètre for moandaseme aza koloba aza koyebisa biso tosangana po te topona mokolo oyo tokoki solo kotelemisa baimboka mpo na soulevement populaire yango nde makambo ekotambola alorsepousater le grand mtre for moandasema atourne pas na biso mpo na koyebisana na biso ete et tozala na base sur le terrein base oyo ekosala te totelemisa baimboka mpo na soulevemen mpo tobenga na mopaya oyo aza kobebisa mabele ya bakoko na biso parceqe owi c'est vrai fumu mandasema aza na nguya mais avec tout sel akoki korésoudre problème ya euh, souskontina lokola républit démokratiue likongo te ako résoudre ce problème ya souskontina oyo tobenge na répblit démokratiue likongo ntango biso tosangisi baforce na bokoko na biso babe ete kopanza baforce te kasi sangisa nguya tango b oza kosangisa nguya yango nde ekopesa bokasi na situation toza to na yango po ete tokoka koselibere na bamboka nyonso tu ya mokili nazoyebisa bino bandekooy boza kolanda biso donk eh, soki pasi ekoti na mboka basalakani basanganaka basanganaka mpe baponi moko oyo azali makasi na nguya po te amema bango na liberatio azala liboso amema bango na liberatio bomonaki e li na ntango ya indépendance no moto oyo azalaki liboso ya bato nyonso ezalaki casavobu yango mpe amemaki tii mboka na indépendance lelo toza na e, meme situation toza na yngo lelo alor donk esengeli tozwa moto moko oyo azala liboso na biso aza na nguya mai moto oyo az, aza na nguya se fumu mwanda asemi esengeli biso nyonso derriere po ete tokoka solo penda kolance ye po ete amema biso na liberatio mai bandeko mosusu tala donc bango eh, baza koignore ko contetenir eh, peutetre na banotio tribale eh, na banotio régionale eh, baza koreconnaitre valer amoninga te

tomeka komedite na yango parcee ezali na imporae moko vriman monene bamaa batata bandeko bana lisanga antimati alor sikoyo toleka nanu na kongodo3d to 62 eh, tolobaki ete tokozala solo penda eh, mokuse lelo toye tou simplemen korelie bino message ya le g mtemandasemi oyo atindi atindeli eh, biso atindeli bana diaspora mpe mm? na sujectio na ye mpe aza kosala concernant, en tout cas, l'avenir en Token à Congo-Dieto, 32-72. Le grand maître de la sagesse Congo, Foumbandan semi député de l'opposition à l'Assemblée nationale de Congo-Kinshasa, rappelle la communauté internationale de la nécessité de nommer un belge comme haut-commissaire de l'ONU rdmocae ducongo don cmte teni na situatio ndenge eza kotourne eran cmtetenina boboyi koyokana ya bapoliticien cmteteni ospas ya kosantete aipolitica na mbe mpo ayebi ete moseveni kagame baza kosoutenir ye eke akoki kolongwa na mboka wana te bienke aza kobebisa mboka alor le grand maîtremomandansemi aja ah, quo pese à toujours ba sujection alo bib je le dis je le dirai e je le répéterai toujours que la républiqu démocratique congo est aussi vaste que toute l'europe et est composée de plusieurs tributs bantous de mentalités diverses et divergentes géré par une classe politique médiocre incapable d'entrainer l'épanouissement de la population congolaise margré les richesses colossales qu'elle égorge partant la population congolaise reste parmi les populations les plus pauvres du monde alobi en tout cas likambo oyo na koloba yango tango nyonso naloba pe nakoloba pena kokoba tozur koloba ntango nyonso ete rpubldemorati dicongo ezali monene koleka erope nyonso mobimba alo epa wapi antoukas ezali na batribi e, mabota oyo ezali na makanisi ndenge moko te hmm? oyo bato na bato bazal bakanisaka tozu na lolenge na bango epa wapi antukas mboka yango ezali gere na klase politike moko mediocre effectivemnt eza klase politikue mediocre tala bino moko mboka bayebi ete moto wana aza kokonza mboka wana setin tuti randai mopaya me bavandi na ye me baza kosiege na parlema me baza kovote baloi electorale mpo na nini bameteli mopaya wana a kati ya mboka bayebi na bangoemoto wana azosola na ndeko na ye kinya lwanda eh? e, motu oyo babengi james cabarebe aprononza trs bie keno motu wana azali noko na ye depité eropéen awa alobi yango clairema na kati ya parlema européen ke moto wana aza mopaya eh? toza na baimage awa alor baom politiue kongolas bayebi yango malamu mei sikoyo tala batiki na bango mopaya wanaaada alorolieke basala ye soko apeleihme e ma Men baza kokenda kovote baloi électorale mpo na ba ba nini bameterini mopaya e pourtant aujourdhui mopaya wana azali ilegale na kati ya mboka wana alors donc voil baklase politike moko mediocre hein? oyo eza ko entrainer populatio na bango na dat yobazali incapable vraiment don ya koontrainer lepanwisema ya population wana na bolamu na dévelopement malgre richese monene kita monene oyo mboka wana wow, eza na yango hmm? alors donc voil la population congolaise bien kue mboka eza na kita ebele mai kasi e populatio etikali vraiment la plus pauvre ya kati ya afriue cntrale Actuellement, le régime d'occupation tout rwandais la descente aux enfers, aux enfers de la misère de la population congolaise, a pris une vitesse de croisière qui ne dit pas son nom. Pourtant, selon la constitution et les règles de la démocratie congolaise, stipule qu'un président n'a droit qu'à deux mandats successifs. Or, pour Hippolyte Kanambe, ces deux mandats ont pris fin depuis décembre 2016. Une prolongation lui a été accordée pour terminer son, acte, son processus électoral jusqu'en décembre 2017, où la République démocratique du Congo devrait avoir un nouveau président congolais. Alors, donc, voilà. Lélo Oyo, le régime et l'occupation tout-irwandais, ala ndenge ezali solo mpenza komema populatio na mpasi populatio bazali kosoufrir likoló na ye likolo na moto wana aza komema donc bato na souffrance moko na itese moko ya croisire oyo ntuka toyebi ata kombona yango te epourtant onstituio ya mboka konstitutio ya mboka wana elobi ete moto akozala na bokonzi kaka d manda soki asali de manda de manda na e sok e si e ye soki esili esengeli akoka kokende alors donc moto mosusu akoka koremplace ye me tala ipolitika na mbe depuis 2016 manda naesi esila bapesi ye prolongatio ya lokuta oyo arespekte meme pas bacore wana alingi na ye kokende ti avandina kaka na kati ya moto ya mboka alor baa baatabadeo na mboka nini modele wana oyo respect botosi ya constitutio ya mboka ekoki kozala te bandeko epurta manda na ye mible esi esilaki depuis 2016 alor bapesi egati us a 2017 mis alor na likanisi na ye alingi kokende te alobi antuka akuti bazoba lokola batundu akuti bazoba lokola olenga koi akuti bazoba lokola seokitundu akuti bazoba lokola bamende akuti bazoba lokola eh, babongongo oyo balingi kosala na mopaya na kati ya mboka alobi nakokenda ndenge nini nakuti bazoba baza kosuteniri ngai mpe baza kometerii ngai na kati ya pouvoar na bokonzi ezali mawa mingi bamaa batata ba Alors, troisième point, mais comme Hippolyte Kanamé ne veut pas quitter le pouvoir, il fait, mon, mon, euh, il fait montrer de mauvaise foi de ne pas organiser les élections, car pour lui, il souhaiterait un référendum populaire qui l'amènera à être voté par tricherie président à vie, afin de continuer le plan machiavélique. delacolonizatio tuti roanda etiikongo kinshasa bomoni makanisi ya ipolitika nambe aza na ngo ayebi kemanda na ye siri bapesiye plongatioana oyo ye mm ie aviolaki bakoro yango alingi mpe kokende te ye likanisi ni ezali nini asala reférendume oyo bakovote ye avie reférendume oyo ye akosala cetadire batriche yango bavote ya vie atika libera na kati ya mboka wana pourke akoba na mosala ya kolonizatio toutirandaise na kati ya mboka wana alor bandeko na biso bapoliticien bayi politike estceke boza komona danger oyo te ecesoki bou... boza komona danger oyo ntina ya bino ya kobenga bamanifestatio pacifique eza nini cetun e diktature kidi pa son nom alors devant se idividi qui vet s'entêter dan votre pays de vos ancêtres vous avez qu'un seul objectif c'est à dire le chasse par la force epas na biso bangombe tolobaka ete mopaya mou motoi mouto wana aza nakate a mboka c'etait motoi parce qu' aza mopaa akoki koya kokonza bino te lokola mopaya wana akosaki 80 millio de kongoleis ekebodécouvri que sete mopaya alinga semainteni par la force na mboka ya bakoko na bino nos avons qunsel objectif nous avons qun sel solution les chasser par la force gavarniser la foule po tobwaka ye libanda ya aza ye moo biso toza ebele mpo tokaye to tobwaka ye libanda eske eza probleme mbongo oyo bino bozokendakona azo corompre bino bokeki kovote baloi electorale ezali mbongo oyo ezali koutana mabele ya bakoko na bino koma mbongo ya mabele ya bakoko na bino bino bozwa yango bácorompre bino na yango mpo bometeni bino mopaya na kati ya mboka mpo abebisa bino mboka mais no panomalnna ntango wana toukas did i bato pene oo bazal na bongo na mutu ifo basilika ifo basilika kompletemen parceke balobi na biso na bokoro na biso babike babundaka etumba ntango yo okomi na kanda ntango okomi na kanda nde okobunda etumba malamu ntango oza nayo na kanda te kobunda etumba te mei sikioy okokoma na kanda ntango bapesi yo informatio oza na informatio fiable ya kitoko yango nde kopesa yo kanda siko po obunda malamu alo sikoy tokomi na kanda paske moto wana ye akosi biso pe aza kosemeteni na motu ya mboka na biso esengeli tobwaka ye libandapo tobwaka ye libanda esengeli tosanga na lisanga moko me soki tozoboya kosangana eedike tolingani biso na biso te alo soki tolingani biso na biso te alo bato na bato bazonga na baprovense na, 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 na bango soki yo mongala olingi moluba te kenda na province na yo soki o molubu olingi mongala ti olingi mokongo te olingi mo, eh, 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 lokeli ete mobembe te zonga na provinse no kende osala republike alo esengeli biso maso topanza mpe mboka yango bato na bato bazonga epai na bango aasala republike na bango po biso na bangala to kolinga te motwa mouta azala na mutu ya mboka na biso bankongo mpe bakolinga te motwa mouta akende ozala na mutu ya mboka na bango soki bato nyonso tu baza na notio wanakeno mouta motoa lokwaipolitika nab lzl azal na motu ya mboka na biso te tokosanga na biso ma toke kotoka ye placi azali na kinga kati tobwaki ye na ebale me bozokoma na kanda te bozolinga nde bapesaka bino mwa mbongo wana aza kopesa bino eh? oukan dz millio na kati ya kinchasa basiliki Okay, akokenda kotoka mwa motoa wanananakinga kati te mpo tobwaka ye nana ebale e, na biso topesa ye bangando oy bali a ye bozosala ndenge wana mpo bokomi nayo nakanda te boza nayo nakaa na basusi ya baposte mopaa apesa bino baposte na kati ya mabele ya bakoko na be mabele wana ezali ya bakoko ya biso ezali ya bakoko politika na ambeyabaade fo tosilika mpo tobwaka moto wana libanda alors donc vla le geae malobi ke moto wana aza na objektif moko ya kosala référendom na mboka yoa ete mpo atika na bokonzi libena na kati ya mboka wana alor vala bamama batata bandeko lo ma verité abode alors donc vilá na plana mabe ya koluka kotikana bokonzi wana pou asala mosala ya colonisation touti rwindaise na kati amboka wana hipolyte kanambe est en train de massacrer les peuples congolais et les entasser dans des fausses communes au vie et au si de la communauté internationale qui ne dit rien et ne prend aucune disposition sanitaire pour la population congolaise une situation jamais vu nullepart au monde ou ize lexterminatio de tout u pepeozmna ipolikana bazoboma bato boyoka bavideoezo ya kuna na kati ya este na kivo na manyema baza kovide bavilage mobimba na populatio bakoya boye bazwi populatio na tout un vilage bamemi bango na n endroat nkoni bomonaki video eza kocircule ndenge baza koegorge bato vivaomama na ngae yeah. bapolitisie ya ndenge nini bandeko bayokataee bango batakata bavideoy nakanisi te soki mpenza botalaka nde bokomi mpenza na ka. so kan kanda nde bokovanda ata na kati ya parlematee bokende kovote balwi o mese epas posible alo donc talá ipolitika na mbe azoboma bato azosisela biso bato na kinsasa talá bato baza kokufa na ba aksida paseke banzela ebebi likolo ya hipolitika na be lor la communauté internationale azotala na ye azozwa badisposition moko salitaire te mpo na koya o secur ya, ya population congolaise en toutkas le grand mtre malobi ntoukas cette situation nos avons jamais vu a monde o epai wapi un intrigue moko boye iletré moko boye auta soki wapi aya ko exterminer populaion na kati na mboka ya ba bakoko na ye c'et grave mais comminaté international bomipose bino bakestio bana bakongolai eh? babantou bomituna tosala cominaté international nini mabe nini oyo biso tosala bango esi toboma bakoko na bango devan situatio ya boye amerika akangi monoko devan situatio ya boye france akangi monoko devan situatio ya boye kangi monoko dévan situation aboé anglater àkangi monoko oh mais non mais vous êtes frère eîné de la technologie mais quelece frère eîné de la technologie azali incapable ya ko ya au secour a un peuple puis en otage par un individu un sanguinaire ipolitica nambeljoseph kabila c'est grave alors vu la superficie de la républi démocratiue ducongo La diversité des trubis de la classe politique médiocre, de la mauvaise foi d'Hippolyte Kanambe de ne vouloir pas organiser les élections sur la à la tête du pays et du génocide odieux perpétré par Hippolyte Kanambe, vu toutes ces raisons qui ne procurent que de la misère à la population congolaise, c'est pourquoi j'ai proposé à la communauté internationale de mettre la République démocratique du Congo sous... Pro, euh, sous euh, sous protectorat de l'Organisation des Nations Unies pour cela qu'on nomme un berge comme haut-commissaire de l'ONU pour la République démocratique du Congo qui dirigera le pays pendant une période de transition de trois ans au minimum et de cinq ans au maximum jusqu'à l'élection d'un nouveau président de la République. Donc voilà, vie

Devant situation yaboepenza ya occupation toutiruandaise devant la colonisation toutiruandaise devant l'extermination de votre peuple vous êtes là vous ne dites rien vous cherchez de postes pour que cette intrigue vous nomme dans de postes ministériel de premier ministre ah non en tout cas le grand maître formomendanse mi vu cette situation y a classe politique momédioce vu la mauvaise foi ya cete intrigue ipolitica aoe kabila ya koorganiser ba élection te na kati ya mboka ya koperpetrer donc génocide na kati ya mboka en toutcas alor vu l impuissance ya baimboka bango moko la population l impuissance de la population Vu l'impuissance des hommes et de Dieu, ceux qui se disent des hommes et des dieux, ou ce sont des hommes de Satan, parce que le Satan dirige ce pays, parce que le pouvoir du politique canadien, c'est un pouvoir satanique, et les hommes qui se disent des hommes de Dieu ne disent pas un mot, donc ce sont les hommes de Satan, parce que le frère Satan dirige ce pays. Quand un homme de Dieu ne dit pas un mot, Devant le pouvoir satanique du politique en Amé, cela veut dire que mon singo, vous n'êtes pas un homme de Dieu, vous êtes un homme de Satan. Vous, les cinq ans, vous n'êtes pas les hommes de Dieu, vous êtes les hommes de Satan, parce que votre frère Satan est à la tête du pays. Si vous êtes vraiment des fils, les hommes de Dieu, c'est le moment que jamais. se mettre debout pour dénoncer et combattre le pouvoir satanique des hippolyte kanambé alors donc voilà le grand maître vi ce pouvoir satanique au dieu qui commette nas de génocide limpuissance aussi de la population congolaise alors donc yango anasali qo proposer na communauté internationale en tout cas bacoca co nommer batia congo protectorat ya oni po tosauve me le reste de la population oy baza kosoufrir toti en toukas congo sousprotectorat de roniepa wapi bakonomer un belge cea commissare ya naions-uis pour dcongo oyo akodirige mboka wana pendant t ans ya transition a minimum et c ans ya transition maximum paabatatabndopamba te ezalion soki totrouve solution te se l extermination de notre pepe bandeko oyo boza kolanda ngai yango na susi oy le grand matre aza na yango ya population ndenge aza komona baza kosoufrir baza koexterminer bango alo esengeli tozwa mboka topesa yango sous protectorat de loni oni azwa makambo anome An o commissaire des de, de, de nations-unis adirige mboka wana oma lokola ni e lokola omuté itenatioal azali komplice ya situatio wana ya ko extermine biso populatio ye azobatama na nsima alor tolobi komunté itenational zwa mboka tambwsa yango komsa ye moka tambwsa komsa akobanga ko extermine populatio mpo akomona ete a ye moto azodirige bato bakotala ye babi moto soka akufi oni moto aza responsable comunaté nternationale moto aza responsable sikoyo akobanga ete bapaya baya ko exterminer populatio kongolaise bakozala protege na ntango wana tii juska seke tr ans ekosalama baorganize ba, ba elektion nde ayei kotika yango na maboko ya moto oyo ya kolonga ba elektion mpo soki totiki yango toujour na maboko ipoli, politikaabe bombl azotindika ye mpo na ko extermine biso bapopulatio po bango babombamaka na nsima alor donc le gmem naba moni lolenge na bango ya mabe bozwa mbokaboi yango naprotecter bozwa oeyaio-uis ge mpo nani arcee ye moto ayebi mboka wana malamu po ye moto akendaki kosala mboka yango lo oa ya lokola mpe berge azobombama toujour na nsima alors topesi ye yango totala esika bango bakobombama lisusu mpo na koextermine biso population voila proposition donc le gra meazal kotya la le doir devant fate acompri totala mpe esika bakoya kopie bamiailesika bakoya kopie soki bapie loni ozotika mpe akolinga kobebisa image na ye te comunutéi tango ana akolinga kobebisa image na ye te akosala mosala nay malamu jusqua seke a organise baelektion oyo akotikana maboko ya un kongolei oyo akodiriger voilà une solutio de bon sens6 pouroi enbele rponse splme acee la belgique est l'ancienne métropole du congo kinshasa et surtout qu'elle connaît mieux le congo kinshasa si la républit démocatie du congo est bien gérée par ece euh, belge au commissaire de l'oni i financera les activités de l'oni par une partie des recettes et des richesses de la répuitdémocatue du congo et la plainte de l'amérique qui contribue plus financrement à l'oni pourra avoir une solution viable alos ba ndeco bagoturna mais po nanii Berge. baeoyo balingaka biso te pouka belge babelge oyo baza kokenda nsima ya batuti randais rwanda mpo na koexterminer biso populatio mpo na nini kakaponanini oui? kakabege i oui? belge parceqe bango bazali don lancien metropole ya kongo kinshasa bayebi ba mboka wana malamu hmm? esengeli kotia pe babelge yango na devan tacmpl obazwa sikoli responsabilité na bango batambwisa mboka wana bágere yango komsa ntango bango bakogere yango bato wana bakoya lisusu kotransverser bafrontiere te bakooni akofaire respekte mibeko na ye alor donk na ntango wana desordre kozala te alor donk soki belge wana agere malamu <coughs> ba recete oyo akosala na kati ya transition wana ekopermettre kofuta oni mpe kokompenser mpe bapleinte oyo amerika asalaka mpona kolela na ko yeke ndenge akontribuaka ebele na nations-unis voilà une solution fiable mpona republiq demokratiue du congo mpo na koproteger population na biso oyo azali mpe incapable ya kosa prendre en charge alor soki tozeli kaa bapoliticien oyo a qo rever toujours ba poste ministériele ba poste la premièr ministre esali qotika donc population nabisona maboca a bavotour voilà bamaa batata bande po pour pou terminer si réellement la communauté internationale veut aider le peuple congolais en particulier et l'afrique central en général pour les biens bien de nous tous veuillez suivre mon sage conseil quar dit la saeongo diela mutu naku ingeta ibobo ibo soki mpenza komunaté internationale eh? alingi mpenza asunga bayimboka le eh? asunga lepeple congolais mpe asunga afrique centrale en général esengeli akoka kolanda mateya na ngai oyo nazali kopesa bango mpo ezali mateya moko ya malamu mpo na kobikisa mboka na kati na mbeba oyo ekoti na yango bamaya batata bandeko alo voila bamaya batata bandiko nde esika legr mtre asuki yango wana bamaya batata bandeko alor kitano tous tomeka koresone komedite na propositio ya legr mtre mdasei bozala na baréactio épidermique te bozala na bareaction precipite te mai kota na méditation mpo kota na kotala na mosika ngai na si na koti na meditation namoni esika oyo le grand mtre formomandysema aza koloba pamba te atali, atali klasse politique eza mediokre baza kaka na susi ya koluka baposte mei baza na susi ya peuple te atali donc mayele mabe ma ya comunauté international oyo aza kobatamasima hipolitika na mbe si mpe na nsima ya batutina mpo na ko exterminer peuple na biso abi te bino bozwa bo zwa bozwa bo mboka wana bogere yango comsa atie bango domir atie bango devant fate acompri po ntango bango bakozwa bágere ba yango báorganise ba, ba elektio parcqe bakoluka ete image na bango ebeba te ozmana parseke populatio na biso azali nante azali makasi te ya kotelema mpo na kodefendre mabele ya mboka na ye po a soki ezalaki na bapopulatio mosusu na situation biso toza na yango bayebi ki motu wana azal na motu y ya mboka y mopaya nakanisi nde bakendaki deza kobuka kinga kati deza kinga kati nde esebukana bomoni na peru na peru fu moru akosaka bango ntango baye kodécouvri ue fusi marieta étranger japonais uh, eyaki mabe eyaka eh? e ndongo baa batata bandeko ozomana bapeuple fort on respecte un peuple qi est fort un peuple fena on le setea pepley alingi kaka kobina kobinisa loketo lo kobinisa bipea Bi ko a kobinisa bikpena bapeplbaspekaete peuplekune refreshi pa pona avenir na ye barespetkaete ne classe politique médiokre bazoobenga bino pona unité eke le seul mouvemet ya kobenga na moto oyo ezali soulevement populaire vou ne voule pa bolingi bosalakak

na bayimboka bakobi nango ah, ezali pasi mingi pasi pasi mingi bamama batata bandeko kozala na bato oyo bazanga vizio eh? balobi mpe bazali bahome politique mawa foti pele mosu ezal ya bango te foti mpe ezali ya biso populatio biso populatio tala diaspora n diaspora fenyant! dvatsituation boy on fa un blo on regarde un dirigant ki es incorruptible mpo na kopuse ye e ajourdhui un dirigeant incorruptible se fumu mwandasemi ta bango bakomi kokosa ya makambo o no asaka bagena kabundi oyo babeti ye babata makofi na bateroriste ya ipolitika nambe ya bandaki koloba onummwanai azsala bae na hipolitika na be sikoyo amoni bae yango nahipolitika na mbe ndenge ezali moto oyo asalaka bae na hipolitika na mbe baende kobuka nda na ye baende kodetri nda naye bakanga mwasi na ye banyokolaye ifo ozala moto moko de mauvaise fois yango balobi ketou sepeciba ye wana azwi maofi ya bateroriste randas moto oyo azobundela bino yo ozoloba mabe m siko bolingili mpo na nini ozo reve poste okanisi kosala okoganye bitumba wana oko koganye yango te moto nyonso tu azalaka na kapacite ya koganye bitumba te mosusu azalaka n stratège alos donc ezali teke biso nzo tu tozaka na kapacité moko ezalaka te eh? o wana ezali bilanga ya masango epai nyonso bato nyonso tukaka mandefu ngai nayebi ngai nayebi ngainayebi eputu oyo oyebi rien yo kaisi mwa klasi oyo okei kotanga wana ya bakolo nde yango wana esali ke oyeba no eza na biloko misusu ezali audela ya klasi wana ya bakolo okei kotanga eh? certaine chose que nalobaka awa na kati na kongo bololo je nai pas aprissa lecole jai aprissa l'ecole initiatuque di grand maitre fumomandansemi devant bakongo diete azokomba babuku na ye sok otangi vous alez ouvrir le cerveau ozoma certaines personnes pense que ngai nakenda kozwaango na bauniversité na bango ya bacolon no la vraie université selela oyo eza epa ya le gra mtre fumu mwanda nsemi bambaa batata bandeko vwala voilà, bamaa batata bandeko tokomi na nsuka e tokutani na bino mbala ya nsima botika nakimia ya bakulu kele sener ya kongo vou benis benisi furmu mwanda semi e benisi la republi demokratique di congo matondo mingi na bino banso ingeta ibobo eibobo